Bonsoir bandeko balandi ya émission Bayindo Bolamuka. Mboto mabota ma bino, mbote na bandeko nyonso bomeseni kolanda biso awa na République démocratique ya Congo, mbote mpe na bandeko nyonso boyebi kolanda biso bongo de partout. Topesi mbote na ndeko Lobokolo Levi na Colmar, topesi mbote na tata Ntilulu Mopepe, mbote na ndeko Bamfudisoni po nini te na Nengwa Mvovi, po nini te Nengwa Bikotele, tokanisi Nengwa Mazebo kuna na Angola, pe bongo Nengwa Kamenga Fumu Kimbangu asunga tokoba koyika mpiko na etumba ye lobiko eza liboso. Matondo na bino bonso boye bopesi biso lisusu ntango tokolikia bandeko mibale basato to oyo bakomeli biso bisika touti. Ingeta ekosalaka mpasi, tolobaka yango, ezali parmi déontologie ya mosala ye tozali kosala. Tokoki te koutiliser micro mpo ya korégler badifférend na biso, non. Kasi balobaka soko bana bakoli baye basakanaki na tata na bino ntango bozali bana bake, bokopesela yango lisusu nzela te. Esalaka mpasi ntango mosusu yo otosaka batata ya bato, otali mwana moko ya moke azali même pas na kilo na yo, amanquer tata na yo respect, okodinga maboko te. Voilà, okodinga maboko te mpo esi okoli, ata ozali makasi te mokoloba bongo. Sika soki oyebi koloba mpe ozali na makasi. Matondo. Lelo mpenza tozali kuna te. Lelo moke tolingaki toloba na mai matali mabala ya bato. Lelo epai na biso bayindo tokomisi sexe lokola elembo ya bolingo ya bato, tokomisi sexe lokola elembo ya bolingo. Bato balingi basala amour lokola baprofessionnel de sexe, donc baacteur ya film pornographique. Na baémission ye tokomonaka ya baimpuissance sexuelle, baémission ye tokomonaka ekotekelaka bato bakisi, ntango batiaka téléphone ouvert: "Ngai nalingi mobali na ngai komaka na 8, ngai nalingi mobali na ngai komaka na 12, ngai." Okomona moto akokenda na libanda ya réalité wana ze te. Soko mpe bandeko babali nde bakobenga na baémission ya lolenge wana, bango moko balingi bakomaka na 12, na 14. Ingeta. Makanisi wana euti kaka na bolingo? Point d'interrogation. Tokoyanola ntango tokopusana. Batradi praticien lelo oyo babimi na Afrika, bamaladi mike ezali kotungisa bato, babonkono mike bizali kotungisa bato wana, bazali kolukela yango kisi te, wana bazali kolukela yango mino te, bazali kolukela yango solution te. Solution na bango, impuissance sexuelle. Solution ya bango, lolenge mobali akóma lokwa ngombe ya mobali oyo bino bato botangi bokolobaka toro. Mpo ya bango kisi nyonso bapesi yango nkombo dragila, bapesi yango nkombo ekonongo, bapesi yango nkombo enkumu, bapesi yango nyonso ya batradi praticien. 99% ezali korôder tout autour ya relation sexuelle, tout autour ya bondumba. Etikali gravé na bacerveau ya bato. Mobali ntango alingi mwasi na kibolenge, il faut akana kolapisa mwasi wana mokolo ya yambo bakosala na ye bolingo, faut azala ngombe ya mobali mpakasa. Akomela bimelamela, akomela bimelamela mpo faut approuver mwasi wana, alakisa ye ke esika owuti oyo wana azalaki mbakasa, azalaki yongololo, oyei epa na ngai rhinoceros akosa, njoku akosa. Esalemi soko mwasi akosala beloge mpo moko ya liboso, ntango mosusu mpe ayebisi yo antuka osali nga malamu kitoko koleka ndenge naino basala ngai te, merci. Ingeta ebakisi yo matoi milai, ebakisi yo mapeka. Lokola yo moko miyebi ke odefaki bokasi wana, yango ekomisaki yo mpakasa. Sika osala nini? Okomi ntango yonso bokolinga bobima na goligoso na yo, okokenda komiona miona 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 soko biloko nini oyo bino boyebi, mpo yango ekomi base ya bolingo na bino. Eboyebisa biso bolingo ya ndenge wana soko mécanisme nini ekumbi bino na libala, na ndako ya libala. Je ne pense pas okobanda komelela ye lisusu mino. Nzoka obosani ete nzoto ya moto ezali na balolenge. Ntango bayi lopoto balobaka ya le haut et le bas, bayebi kaka principe ya mokili te. Aspirer, respirer, négatif, positif. Yo olingi nzoto na yo ezalaka kaka positif, positif. Négatif yo ozali koboya, ekei te, ekei te, mais tikali en évidence. Oyo ekorapprocher, ekose rapprocher na yo, oyo ekorattraper yo tôt ou tard. Baconséquence, basi bakomi kokima mabala. Mobali aboye ngai, mobali aboye ngai, mwana tata mwasi na bango. Soko tolali, tolali, ngeta bokolala, bokolala. Libala eza engagement sacré. Bankoko ya biso bayebaki ntina ya libala, bayebaki ntina ya libala. Ezalaki na biloko mosusu mwasi na mobali faut bakenda kodécouvrir yango na ndako ya libala. Yango omoni siku miansemono anza ezongisi biso, olobi tozala yambo makombe, yambo ya libala. Biloko mosusu esengi mwasi na mobali boyekola yango ensemble na ndako ya libala. Ebele ya bandeko bazali kolanda, nayebi ke na ngonga ye babi: tala ngombe oyo, tala, tala mbendre oyo, ingeta yuma bara yanke. Lelo mabala esalemi na volonté ya baye balingani, c'est-à-dire bakutani soko na nzela ya wenze, bakutani soko na kelasi. Mingimingi ezalaka déjà bandi oyebise ndenge ozomona ngai awa, naomona na ngai bien te. Sanza période oyo namoni na ngai te, sanza oyo namoni na ngai bapériode na ngai te, pour des raisons X to Y. Mobali abi: bon, tobunda na obeta vitesse na honore, osala bien te. To mosusu bafrère ya église, sœur ya église, papa diakono na mama diakonesa. Esalemi, mais objectivité ezalaki nini? Mposa ezalaki nini? Bato bazali kolingana. Tala nsima ya peti oyo, zwa peti oyo, zwa peti oyo, ayanga na okota wana, ingeta. Mais na baprincipe biso, ntango tozali koyekola kokoma mikanda, bazali koyebisa biso tozali kokoma eloko moko sokola beauté. Extérieure attire, c'est la beauté intérieure qui retient. Soko bonzenga ya libanda nde ekomobenga moto, kasi bonzenga ya kati nde ekosimba mpe kokanga moto. Yango bozali komona balangage ya lelo na bandako ya libala. Soko nayebaka yo vraiment, nayebi eloko nini te etindaka nga na bala yo. Vraiment namikosaka, nalandaka yo na libanda. Problème ya baanemike ekoti na kati. Esi bolei tomsano ya mai ya njili, bosali yonso, dimi ekoti, groupe sanguin ebaleni te. Ntango bankoko na biso bazalaki koloba biso tokobalela na libota wana te, bapesa badetail ou pas, ezalaki na batina sur le plan spirituel et sur le plan physique. Tozali milimo, milimo nyonso euti esika moko te, milimo nyonso euti esika moko te. Milimo ekoutaka na mopepe, milimo ekoutaka na mai, milimo ekoutaka na mabele, milimo toze milimo, mais na diversité ya provenance, na lolenge ya kokesana ya bouti. Eza leson mobimba, tokosolola yango mikolo eza ekoya. Alors bankoko bayebaka molimo euti na mai ekobalana malamu na molimo nini. Boya bosolola, bango nde baloba te tokenda kobalela kuna, tokenda tosala boye. Bazalaki mingi kobala moto bayebi ezaleli, moto bayebi ezaleli. Lelo biloko toyebaki mpe na pondu na biso baye tobotami na mboka, yango tokoma komona na bato. Mpo na mboka pondu eze buka sika lamba sika, lelo mpe komi na bolingo ya bato, linga sika sala sika, kowumisa te si, kowumisa te noki ekongaya. Oyo lelo bato bakopia soko terme ya kulutu na biso Koffi Olomide, lelo na calendrier ezalaka te, bato balingi kaka be lelo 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 lelo. Ingeta présent esalaka ete bato baignore lobi. Nzoka présent ya bato elekaka mbango, présent elekaka mbango, ebele baregretaka ba acte posé. Si andimaki akabaki moseka na ye na mobali, osito mobali akiti akanisi aleli. Ebele bajuu ya bamaladi sida na la seconde. Ntango mosusu kutu asepelaki te, ntango alingi neti akenda mbala moko mobali mpe akiti, me atikali ya kobeba toute sa vie. Mabala ezokokenda wapi? Te, c'est pas facile, eze pete te. Po lelo tolobaka yango mbala mbala, bemission yeze trop suivi na YouTube, bemission à caractère sexuel, à caractère sexuel, non mpo ya koenseigner bato na sexualité moko responsable, mais non mpo ya kotindika bato na mokili oyo mondele apreparaka bato bavivre lokola biloko ya kosalaka na cinéma. Voilà, bato wana babengi bango nano baprofessionnel de sexe. Sexe eza lokola profession, lokola te, mais profession, bakosalaka yango mpo ya misolo. Bongo yo mwasi na yo ya ndako, moto oyo bozali kolobana nkota yoko mpo ya bomoi mobimba. Bino bato ya français borepetaka yango nuit et jour, on se marie pour la vie. Tozali na batémoignage ya baboti ya biso basala ba 40 ans, ba 50 ans de mariage, omona esika tata na yo atatola mama na yo mbata te. Me tomituna. Na mabala ya biso, na mabala ya biso ezali mpe lolenge wana. Basi bapesa batata kombo, azali kotonga mobali na ye na bana. Yoka ye wana te, Sherif azali kopepola mapapa sa ye awa, ye bato bakomela lisusu mai te. Wana mwasi azali kotonga mobali, bolingo na ye oyo babenganaka monshu lobi eleki, ntango mosusu na mwana moko mpo mwana mibale. Bilia na mesa, bana nde bakoma balongani ya tata na bango. Blandi ntiela na papa ya bino biloko. Bolingo ezangi sens. Babalani kaka lelo, bazali kowela kokende neti mpona soko nuit de noce. Nuit de noce nini bokosala? Bolia misuni, bomela supu, bobukuta na mikwa yambo bokóma na fiançailles. Bomela nyonso, bolia nyonso na mikwa, bobukuti na putulu ya mikwa, bomeli yambo bokóma même na fiançailles. Biso toyebaka libala, mobali abali, basali milulu mya libala, mobali akei, mwasi akotikala lisusu poso mibale. Wana déjà azalaki na kikumbi, wana déjà azalaki na ebomba, na préparatif, balakisa ye nini nde libala. Babikini ya mobali bakosokolaka na tenda kongolo te, na pole te, c'est-à-dire babêtises ya mobali badévoilaka te, baexposaka te. Mwasi akotikala na baboti, toli toli. Mais lelo na mabota eza focalisé na facture ya dot. Soko mobali azali kokenda kobala, na eteni na ye bazali na moins de gentillesse, mpo mobali nde azokenda kobala, bango nde bazali kobimisa esengo, ezali moke, bazokaka kaka na baproblème, surtout ya na bango wana kuna mimonaka mpenza wana, mpo bango nde bakei kobala. Mais libota ya goligoso bazali kobala, bango nde bazali sika na bisengo, mpo bakotisa bagroupe électrogène na esika ya moinda ya pétrole. Soko kolema ezalaka lisusu te, groupe électrogène na esika bazalaki kosenga soko na baécran plat ekota na bavélo, eyaki bavélo bisika touti, lelo ekomi bamoto. Ça fait mal, ça fait mal. Égoïsme ekoli pasi, éducation ya bato ebebi. Cause, parmi bacause principale, etando télévision, basérie. Moto azolinga retrouve maloba yeye atalaka na série na bolingo. Eloko adeploraka nuit et jour: mobali mobimba tendresse eza te, mobali mobimba caresse eza te, mobali mobimba douceur eza te. Wana mpo alandaka basérie. Soko fille ma mère, soko fille ma mère, soko Luna, soko basérie oyo bino boyebi, abosani ke wana ezali rédaction mobimba. Abosani ke maloba même oyo ekolobamaka na film eza préparé, eza bomoi sembo te, bomoi vivre te, eza biloko eza préparé, scénario. Moto akomisi yango lokola réalité, faut vivre na ndako na ye. Akomisi yango lokola réalité, il faut vivre na ndako na ye. Na Basheri bazali kolakisa mwasi mobali moko abimi na mama bokilo, abimi soko na mwana, abimi na mama na ye. Na basheri bazali kolakisa mama bokilo asalaka baavance na mobali ya mwana na ye. Ekei, ekei, ekei lokwa mondele aze trop malin. Lelo na bafilme Nigeria, bascénario na bango, bathème na bango badéveloppaka yango wana. Abima ya jeunesse africaine ebebi lelo, cause bafilme ya Nigeria mpe na kati. Bato babungisi bomoi vrai, balingi bacopier bomoi falsifié, balingi bacopier bomoi ya lokuta, bacopier bomoi ya lokuta. Biso tokolikia tokoyamba na plateau ye basi mpe babali. Tolobaki mikolo eleki, konyokwama ya moyindo ezali na tout le domaine. Mabele ya moyindo colonisé, bomoi ya moyindo colonisé, mai ya moyindo colonisé, mabala ya bayindo colonisé. Tozali konyokwama ebandeli te suka. Bana babimi na kati ya mabala ya mikakatano, bana bazangi éducation, église epe atiki bango te, akangi bango bandoki. Phénomène shege, bombe à retardement mpo ya mboka. Baboti bandongwani, éducation ya bana ekomi exposé. Bandeko ya mikili ya poto, boyebi ntina ya mwana bisika bozali. Namonaka mingi bato mpe bakóma na mikili ya poto, bakóma kobenga na bachéri, bakóma kolakisana mwa batendresse. Ngeta bocopier mpe loposo pembe, me botala barancune na mabala na bino. Mo divorce epa na biso eyaki nini? Divorce, soko bolobi bokabwani, eza séparation. Divorce, lelo esika tokomi, danger ezali. Bato mingi bazali kovivre na mabala, mais si baboma mabala. Bato mingi bazali kovivre na mibali, esi bakabwana. Ntango mosusu mpe clandestinement akoma kozongisa conversation na liyanga moko ya kala. Lokwa baréseaux sociaux ekoma, baterme ekomi, soko batuni eboni mobali no azalaka kotuna ngai te, tobeta maso ya biso mibale. Parmi bamaloba ye elakisaka ke ça ne va plus, oyo epesaka mpe espoir na moto ya kala, na bolingo ya kala oyo ekenda, amonake bafongoleli lisusu ezibeli. Bosufui tokabona mpo ya mokolo mwa lelo. Etando eza ngonga, tokozongela sujet ye, tokotambusa mpe micro. Nini esali sexe ezwa le devant? Nini ezali kosala mabala ya bato esimba te? Matondo, tokutani na poso eza ekoya mpona manaka esusu. Tolobi kimia ya Fumu Kimbangu, balongo mpe bankoko ezala na bino. Matondo.